Dozo. Ina question to réponse mbala moko. Buna question buzoba buna nge yula mo mama. Hein? Makambo nini? Oloba oza pa totiaka entre parenthèse po akoki papa na nga na kati mais ozoyeba nji kobina na mabina ya salite mabina ya bato ya mokili kunga fiston mbuyi ogangaki mama ozoyemba ozokanga bina mabina mabina bina elokiti eza ya fiston mbuyi Epa na Noe, kopesa se te na marto te mpo batonga arche, kopesa se maloba. Jacob na Esau bawela lopango te, bawela se maloba, ebimi epai ya tata maloba na Oh, shalom, shalom maman. Bonjour papa. Ça va? Ouais, ça va. Aza likolo na moto. Eh, Ah, Non, il parle de nos choses, pour action de grâce par l'intégrer nous Ah, ok. Papa, on est papa azwaki biso na baprière moto elekaki bien ya mariage na biso avant zonga ngola yango alobaki toya kopesa action de grâce wana akanisi bien kokanisa nzambe bongo eza vraiment obinaki mabe jour yango surtout ti ntongo nayebi biso bato balalaki wana kolia komela kolia na komela ezalaki Non, pode ser que o Oliveira tá bagaçou o dia do nosso casamento. Ah, é, você tá olhando a cabeça dele lá. O pastor me pergunta se o pastor vai demorar. Sim. Vai demorar? Sim. Vamos esperar só. En tout cas, elekaki bimoni ndenge kaka mama nakaba nde bolingi bon komesana na temps na eglise mpe tozalaki tozalaki na ye bamenase toye awa kuna menase elekaki mais makambo nyonso ma na sepete elekaki Tá bem, muito bem, gostei. Você demoraste nessa igreja aqui, fizeste muito Sim, tempo. já fazia aqui 7 anos. 7 anos? Sim. Aí é? Mãe, você fizeste muitos anos aqui nessa igreja, tô vendo. Sim. Aí é? Eu aqui 7 anos. 7 anos? Aí é? Vai demorar mesmo aqui. Tá bem, então. É, a famosa na bomba, né? Ai, mama minha ubeli. Akona mama eza fidèle. Na mpenza pasteur na ngai. Mami, nasepeli lelo ngo eleka wana. Omoni ndenge assiste bino na feti. So bobeke bobomba bato masanga bamela te. Neti kota famille biso wana. Tá falando de cerveja? Sim, cerveja. Tá, tá, Wana na signalé. Outra pessoa tá bebendo só gasosa, outra pessoa tá fazendo cerveja. Tava bem, gostei muito. A dica passou bem. Na signalé. Signalé não usar. Papa faz uma lobby. Eu tenho que voltar amanhã, amanhã vou voltar de manhã. Amanhã de manhã. Amanhã de manhã tem que voltar ali agora. Amanhã de manhã, Sim. Oui, allô papa. Oui, allô papa. Eh, naza na mama mi na Pai Gatuzo, Gatuzo na papa Gatuzo. Pai. Pai Gatuzo, hein, roi papa. Balingi ba mata na te so osilisi na baya. Eh, d'accord, d'accord. Bon, ya. Pai, você tem dinheiro? Dinheiro, sim, eu tenho dinheiro. Tem que entregar dinheiro para beber gasosa ou dinheiro. Ah, é? É mesmo. Mas você tem que dizer, não Esse moço, esse moço. Muito bonito mesmo. Ah, é? Sim. Tá bem, tem que beber uma gasosa, você tem que me pegar. Sim. Tá que você tem que Obrigada. Não, não, obrigada, Alexis, merci. Mas não, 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 obrigada. Não, não, obrigado. Obrigado. Tá bem, gostei muito, hein? Merci. Tem que Vamos fazer assim. Tá bem. Tá bem, gostei muito, hein? Elle m'appelle Daddy Chocolat. Hey, hey. Shalom frère. Shalom frère. Ouais. Il y a Nzamba Zate. Papa Zate. Ouais, Daddy, sans lui que moi je suis faiseur de la rue. Frère, mais aïe ndako nzambe. Na ndenge mabe tomoni so nde toyeba place ya boye atoyamba bapaya kolata mo elamba esala na bien. Nayaka mpe boye mpona tenter chance ba mama balela osambela bazwaka na bala te akomona mpe babeli bakraki. Faut comprendre yango. Voilà. Scoposene, j'ai envie de te donner qui me file un truc. Aza nde na moto aomata na yo signale kaka oyo biso topesanga oto bango bakita nde na kosignale eza mamutema na mato anga da delivranga mambo esila ya mambo abongo te ya mambo wana te C'est pas un problème. C'est pas un problème. Mais la même que vous seul, c'est un petit joli truc. C'est pas un problème. Mais on a accueilli. Je vais venir ici vers 11h. Pourquoi Pourquoi Ce que prière à pourquoi ça Donc on a le mot Donc on a le puisque Frère JV. Shalom frère JV. D'accord frère Bolo. Yoka boka moyibi. Mama Minette atikeli nga 10 000 moko awa te. Ah, frère Bolo ayibi ngai. Cité mwana te. Il faut asambela yo. Hein? Sanga mokima mos yo tatinda mobika nzambe libala moke na yo ngeza bayo bien yo kesa na nzambi yo ndina moto atinga madozwe moto atinga madozwe mopekisa vesa moto andima veo de bavateli nango ayemba ye tuba azolia lipapa bolambi te. C'est interdit, Milou. Toi, toi, allez, skun ben fine. Skun ben fine. Aya muta distraction hein. Pesa mokiti. Ata bisou mwa bave. Hein? Ngena molimo ya séduction hein. Ngema tula mesu boso Thomson boye bimisa malaka. Hein? Ah, dozo. Ina question to réponse mbala moko. Buna question buzoba buna nge yula mo mama. Hein? Makambo nini? Oloba oza pa totiaka entre parenthèse po papa na nga na kati mais ozoyeba nji kobina na mabina ya salite mabina ya bato ya mokili kumba fiston mbui ogangaki mama ozoyemba ozokanga bien mabina mabina bina elokiti eza ya fiston mbui Ah, mabina me katuka na lola mo asalaka mpina kosepelisaka nzambisi e mama na ngai réponse ngai tuba mokwisa mpo na préparation ya mariage naki cœur déjà kuna te ya koyinda bato tu bomesangisa première fois ngai mona na mariage religieux au lieu de place ya bafrite ngai mona mpena kufa semoule ke tambola motu tuke dia mbisa mai na ngai ngai po yo onyokola nga onyokola nga naki mama lia dokiki mpona saki ya semoule esila nde mpona yo mwana baferme moke na baferme ya bantaba ayoke kuna ya kitio nzambe alobi yo mobali na bino nga te mobali na bino nga na kadi yo te nzambe wapi alobi oka moka nzambe ya lolo ah mama okosi mama ah nzambe ya lolo boye vandani heure nyonso aza préfet mokwa mama hein papa eh, papa yaki bavantire bozoba cardozo mais sala bainvitation mais binga bato déjà bato ke tiore bazoya yesu ba bétise mama papa papa pardon solo na cardozo solo na cardozo papa na yaka awa nde eza mu normalement moke yaka la cardozo alors mwana na nge amesongo moke non il faut tobalana mais ça déjà bapropagande bapolo bat-shirt makambo to na informe bato ya kikior ayebisi nga sola na paster na bango seni kusanani na seni kopostule esalaki papa ndenge ya kozwa réponse ya paster ayeso moke na mwe moto ya bino bandeko ya son excellence jango evunzi likoka cango bino noko na munu noko na yo mais nta noko na yo ndenge azalaka na mwasi na ye mama angele noko na munu sikoyo mwana oyo vie combien de temps ah six mois kaka ya pamba papa na mo six mois kaka ya pamba ya pamba yo moni six mois eza ya pamba abima na six mois oh papa bima ndava pour moi hein papa eh. hein tonge va pour moi yo zo indexé papa na papa aza indexé yo anani indexé yo na combien indexé net ah ko indexé na combien na ye ko indexé ngo nini papa dora kutu no apesanga te bon indexé azwa ngo Indexé ke So. Ah, monsieur papa Moussa. Papa, monsieur Reye Bouna. Bima. Ndava pour nous. Bima Ibsio. Bima. Intimidation papa. Bouba. Attaque. Allez Bouba. Attaque. Bouba. Attaquez. Nani te mumba mo trop mama nyeme Papa. Bima. Bima Papa nanje mutu. On ne va pour nous papa na ngai. Oh ben alors OK. Bima. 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 Yo. Allez, vanda. Vanda. Attaquez ye. Soyez. Soyez. Nazoyebisa yo te. Soyez. Oyebaka te. Soyez. Nasani. Nazoloba nazokwala. Soyez. Nazoloba nazoloba. Soyez. Ngai ange gardien. Yo pasteur achombo boko na makolo asala. Okenda na yo papa ye. Tala mwana akenda akima nde ndako papa ye kozonga. Ye kuna akipaka na ngai. Dozo. Bima na. Ndenge nakufa. Nani? Yaloba na zongi esali yo bien te. Bon frère, bon frère. Bika mwana ya kusilika kwa ngakuza tula bisa. Nazoloba na yo bima. Bon frère. Musimba ngina nini tucheje pia. Na simba na nzoto. Tika makambo. Na simba na nzoto pena ngene regrette. Musimba ngina nzoto mupasula ngene pena munoko. Après ngene bika pena ouvert. Bon so j'ai Celestone. Pasula. Pasula ketu na mwana. Awuzwa. Nani ketu na Awuzwa. Awuzwa. Moto na oh kata ke mumu. Kama kama noa. Bomba yo ndeko na nga. Eh? Tiomba yo ndeko na nga. Potia ndeko na nga. Yo ndeko na nga. Eh papa, nge changer mu tonalité. Mu bi mo change ka tonalité après mu parler. Papa, nge intimide mu ve. Nge tu ya afa na nga. Tolembi yo. Papa bolemba ba te. Tolembi tolembi. Mu bi me tingama eh. Akende akende. Abikala bikala papa. Kende kende tolembi yo. Et toi ba ivoirien. Foti na yo te. Bima na ozokisana. Foti na candidat moto atula. Mobali lokola yo na tala na nga. Foti na yo te. Bima na ozokisa yo. Na ozokisa. Foti lokola nga. Mepesa nge temps papa nge mipesa respect ve nge papa mosikuna nge parti pris olie dendo na nga na coin nge diana bima na mu baspaghetti bamayonnaise baketchup ebubu ya nge tula mu zobazoba asala mwana ebendwaki misi bonso Nyama mwana dendo. Allez bima. Bima. Silisa frère. Bima. Silisa na préféré misu na ngai ke mobali asedekisaka. Kato akuna Black Panther nyama Black Panther. Yo nde Black Panther po oza Obino mu Black Panther. Oza Black Obino mu Black Panther. Oza Black Panther. Mwasi pasteur. Nabalimbisa yo. Pasteur akisanga On dit un bombe nucléaire de ici. Papa, bima. Oh. Ta mwana nge tubi l'espoir. Bima. Ta mwana nge tubi l'espoir. Bima ici. Papa nge sanga na mu. Bima. Ah ouais. Bima. Ah bima. Ah bima. Bima. Kimia eza ya masere. Eza makasi papa nzambe. Mais mikolo na bakipsi namoni yo te bakipsi ya semaine. Te nazalaki ezali nde na bandaki kokata soki nayonga biso ba 18 heures naye ti ta moko. Bible elobi vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Te papa lokola tozalaki na makambo oyo tobandaki kosolola mpe na famille yango esengaki mais bajour mosusu na ndako ya so naye mwa retard na ndako aza mingi na suka. Mama leti anda omonanga. Ah ok. Ah ye nde moto ayebisaka nga bamasolo na bino nyonso parce que ye vraiment asurveillaka bamouvement tout pendant que moi je suis à la chaire nazoteya ye acontrôlaka baentrée basortie donc oka makambo oka papa omonaki ser Cardozo te alataki eloko moko ezalaki malamu te omonaki ser Eza kaka nde papa nde moko oteyaka biso nzambe aza nzambe donc il faut osalela nzambe basacrifice. C'est par là que Dieu va te bénir. Nzambe naobanda séminaire moko na kointitule yango tobenga nzambe nzambe ya sacrifice. Amen. Papa nzambe asungi yango ndenge na bala. Oh, gloire à Dieu. Amen. Nzambe azwa lokumu. Ma sœur Fanny, oza déjà wana. Nayaki déjà. Fanny amemi biso lisolo ya kitoko. Ah bon? Ouais. Ah, po bino soko komoluka papa seke. Fanny alingi abala. Ala papa na nga bolingo. Wow, ma fille, félicitations. Merci maman. Wow, yango mikolo komi rare na église. Eh maman, nayaka na nga. Poste na yo otiki yango kaka boye. Zala Habakuk fidèle na poste. Papa naza fidèle na mosala na ngo. Parce que mobali wana aye na nzela prière. Ah, c'est ça. Donc faut pas ko abandonner poste na yo. Tu vois, même si okende mais mais yebi te papa ayebi so déjà mobali aza wapi. Na te, tokomaki kaka na lisolo yango, yo mpe mbamo. Ah, ok, seke nasali kisongisongi. So eza kisongisongi kati na nkolo. Te mama nayaka nakoma a mosusu eneyata l'autre fois na na culte tokutani yano kutu na suka nafandaka na suka. Oui, Eh, nakoma en plus nabimaki mbangu parce que papa tikala ye Aza chrétien na biso. Bon, papa wana mpenza bon, na ndenge tobandaki kosolola ne ayebisi nga aza chrétien. Mais lokola nao tokutani te, ye aza ne libanda ya mboka, nga azala na Kinshasa awa. Ah, aza na poto. Eh, ye aza ne na poto nde yango wana nabaki te naye kosolola mpe na papa. Mais lokola asolola déjà na famille na bamama na bato nyonso alobi te apréféré totia yango vraiment na losambo parce que aya kobala nga comme ça ntango aya tosali civil coutumier et puis religieux nyonso awa kaka. Pas de problème, biso tokomi kaka kobondela mpe kotika bino na maboko ya Nzambe. Mais nayebisaki ye aosala yango kaka na église na nga epa Normalement, mwasi bayaka kobala ye. Kobala mwasi pa na Bake na ye. ye. Yo nde okomi sikoyo ntango Omoni abali ata okende ser nani église. mobali mobali autaki Angola. Sœur Ayaki Aminata. kobala ele wana ke même ser oyo mosusu ya protocole wana mpe ye mpe mobali ayaki abali ye bake Matadi. Surtout faut ozala ozwa exemple ya sœur Aminata. Tu vois, moni surtout bino bamibali bauta balibanda mboka, donc comportement ozolakisa olakisa ye na mosika akuta yango vraiment Akuta ntango yango, c'est akoya. ça, oui. Omoni jusque là tozwi nano baapele ya mabe te mpona sœur Aminata. Tiaki Angola. Oui, déjà. Ah, ok. Ah, bayaka kotikela nga action de grâce. Donc ser wana amarka nga parce que azwi libala, libala eleki, azongi na mobali na ye. Sauf ka mobali ne nde mokuse. Obeleli yo mwana. Ekotala C'est ça nango qui mokuse compte. ekotala te ekotaka Mais boye. chérie, tala basere nde bakomi okende. Félicitations parce que ezomonanaka église toza koencadre bajeune et non seulement koencadre bajeune bazobala. Mais mon amour, il faut vraiment beaucoup prier, hein, pour Sœur Cardozo parce que parmi génération na bango ekanda tika. Donc c'est ça. Bon, papa, nga nakoma okende mpo mpo nakoma nasala bacourse moko lokola na pokwa prière eza nazanga te nalingi te mama Faut boya sala avant. remarque. Ozotika Nzambe poste na apambola. yo. D'accord, merci beaucoup papa. Mama, na pokwa. Merci. Nani ser Fanny na biso na porte. Ah, bonjour ma sœur. Shalom. Shalom. Eza sœur. Ah, ser Cardozo. Shalom, papa. Ah, shalom ma sœur. Oh, na papa mpe aye. Nanga mpe na ye. Ah, prenez place. Charlotte. Pardon papa. Charlotte. Charlotte nani? Alobi shalom alingana. Ah, shalom. Ah, ok. Non, Andy. bon, sœur Fanny. Andy. Ah, ok. Au revoir maman. Ezaka motambo moyibi okangama wana. Ezaka motambo moyibi okangama wana. Ah, te yo nde okompanaki yango te. Abegiyaka bocomprendre. Ah, merci papa, biso toyaki. Ah, papa na kobanda nyonso tokokanga Nzambe tosambela miso. Ah, Ambi. Ambi. Mpana kokomanse. Ah. Non, papa, papa alobi déjà ke toyambi bino na kombo. Papa, eloko ngai nayili awa. Ah, nozoluba makambo mabi eh. Papa. Papa. Papa comprendre eta na nga, mwana na nga asambelaka epa na yo Cardozo. Nga Ndozo, ensere. Yango ezala te ndaki boso Matadi. Ambulance ye nazokita ata nalakso. Papa, mwana asambelaka epa na yo à chaque moment, ayoka oyo olobaka soki olobi na ye a Pasele na chemise apeni. Tika nasala na compte. Non, non, non. Merci. Toyena kofandi te toprofite ba Eh, papa, merci. Ah, Excuse-moi. chance Ah, papa, atumba ngo mpenza. Mwana asambelaka epa na yo, makambo nyonso oyo olobaka na ye ayokaka, oyo nyonso osalaka mpo na ye asalaka, atiaka dîme, atiaka offrande, atiaka na ye. Na ye mpenza chef d'État. C'est un dixième yango na yango na dîme te. Basangisa yango oza komona asambelaka mpa na yo, makambo nyonso olobaka na ye ayokaka ya wana. Papa, eleki. Papa, problème eza nini? Problème eza mpo na libala mwana mwana Ah, akomi- nga bala. Te, age ezokoavance libala te. Sikoyo ayisenga te papa dadi nde alobaki na nga ke. Totika nyonso na maboko ya Nzambe, ye moko ayibi oyo nini akopesa yo. Mibali bazoya. Oui. Nazotuna bango, nazosa bango kende fona sola na papa. Papa asola na oyo aye papa, volonté nesala nini ekokisama. Awuti buya mwana petrole. Bazalaki kobima na mwana mwana petrole, atika ye kaka mpo na maloba oyo oyebi. Aza chauffeur, akenda bakenda kozwa mazuti na lufu. Yango wana nde sikoyo papa wana ekos'inquiéter dadi. Te, nas'inquiétaki te, ebandaki kotungisa ngai. Dadi, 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 oh, distraction. Hey, ma sœur. Épilepsie. Nasololaki na papa, papa nde kos'inquiéter. Abino oyo koza ta 25e mobali azoya kaka ozobengana ono. Dadi alobaki ifatuna tata na ye, dadi alobaki ifatuna tata na ye. Du ntango ye papa okanaki na okosa, donc memanga epai ya dadi, nga moko nayoka ngo na monoko ya dadi. Baninga nango nyonso bokola na bango basi babali. Pardon? Baninga nyonso na nsima ne basi babali, baleki mpe na nsima bakomi kobala na Claudine Kinwa. Yango wana ye asiliki. Akomi yaya quartier. Ikia. Ikia. Okay. Papa, merci, nasepeli lokola occasion boye esalami mpo toyebanaka. Mibali ya malonga azwaka te, bavori moko papa bilongo nde bangubu, akufa bisika azali, tofela nyama. Nani? Mabidi. Ozogire awa epa pasta. Satiaki nu badikidikiti. Pardon, sœur Cardozo, papa, nga nasepeli parce que eloko evanda kati na nga oyo napesaka message epa sœur Cardozo, moto ayebaka te. Nga aza moto nga asola na Nzambe boye, mo nde tofandi no boye, ndenge afanda boye na Nzambe, tosolola lisolo mpe eleki elengi, tobeti mpe bato baba Nzambe aza molimo, Nzambe aza molimo te. Biso Ovanda quelque part to? Afanda likolo. Te, pa kokutana na ye. Ah, soki aye, oh, partout na chambre na nga navandisaka ye. Na kiti. Mo kapela kolia mwa ngulu. Te, ye alia ngulu te. Na plateforme ya Denis Lesi to ya Kakenza? Ya Kakenza. Mwana mbo. Papa, ti omona navandisa sœur Cardozo boye, ezala pamba te, parce que mobali ya sœur Cardozo ya vie aza. Amen. Aza mosala Nzambe nini, aza na esika ndako ya bien, makambo nyonso ya bien, mais eloko moko kaka nde ezobundisa. Ti omona navanda na sœur Cardozo boye, sœur Cardozo aza mwasi na ngai ya vie. Sikoyo nazelaka mama pasteur akufa po nabala ye, ntango otikala veve mpe nabali ye. Papa, makambo nyonso ozolo te, mwa makambo. Pasteur, yo olingi oyebisanga ke 25 mibali oyo nga na boya mpona kozela volonté ya Nzambe ekokisama na bomoi na nga, oyo yo nde okotisanga na kati ya motu, nzoka ezalaka projet ke mama pasteur Leticia akufa mpo ngai to na yo tobala? Do bobala, vi na nga ezala nde yo. Mama, mama pasteur Leticia amondeke no ana mwana mokie, parce que mwasi oyo yo a liboso akufa, akufa. Mama na oganga, soki oyokaki makambo oyo nga nayoki, yo mpe nga oganga. Mama Leticia nde aza ana leki na nga, ana mwana mokie. Soki motoke na logique ya bato bakufaka, s'il te plaît, mama, banda toke na logique ya makambo ndenge ekendaka mpenza, seke ye akokufa lelo te. Ti akufaka na 22 ans, akufaka. Ozoyeba, ozolakela nga nde liwa. Mobali nalobi yo, mama, mama, yo ofandisanga, aza nanu comment fo yo ofandisanga, oyebisa no sacre basere nyonso église basi babali bali bali, bapasteur na kosotolo lokwa kiki, yo ebinga te. Ofandisanga, otunanga te, otunanga te mpona na babala te, basere nyonso église babali. Te, parce que nga azalaka na yo ba pasteur, ti ayebisaka nga ke Cardozo. Obina oki. Obaringa Cardozo, nzoko nde ma pasteur nde aza wana. Mama na ngai asambelaka na Nzambe, na Nzambe na ye, Nzambe na ye. Na biso soki Nzambe yango eza ya mwindo to ya vert, akoma afandisake na mbetu, afandisi na fauteuil, afandisi na salle de bain, na cuisine, baolia na ye ke Bakendaka tiki mbuta na Nzambe yango. Ya Nzambe ekokisama na bomoi na nga. Ah, ngambe, ok, c'est bon. Lokola nazala ba église ya pasteur, nazala baptisé na église ya pasteur, nakoli na église ya pasteur, nazala protocole, nazala chante na ndako, pasteur atiaka ndenge miso. Donc mobali ya vie na nga oyo azelaka volonté nzambe ekokisama eza yango ye moko. Donc Ye nde azelaka yo okufa. kufa. Pa ya bala yo. Veuf, nde abalinga. Donc aya mosala na yo basi so bakufi. Jérémie. Basi bakufi obali. Leka boye. Nandimaki ya koagir boye na Ondimaki te. Yo oyebisi ye maloba alobi. Aotia bango siko biboganga te. Tia baboganga te. Sasi ayebaki koza mosika tozoki repasser la chemise. Oyebi na regrete. Kanga ndanga na yo. Donc, Oyo- tala na regretter mibali na nga vi mabele na nga valaki na ata kutu nga S'il te sedekisaka. plaît, ma fille. Ah, mobali. Pardon. Eh, mali basi na yo. Ben Olondo akei. Pardon. Cédric Banza akei. Yao Mabanza bakei. Est-ce que okoki- Likolo na yo. Cardozo, 25 nayebi ke oza Papa, likolo. Na âge nakomi nango. Eh, tika, Cardozo. Naamona basikile yango susu bien te mosusu ménopause déjà yango Zozo, sofinga. tika. Likolo na yo papa pasteur. Papa, ozopredote mwana oyo. Respect aza papa na Dadi, yo. avant mwasi no Peu akufa. importe, nayebi ke Okodote nayebi ye. okoki kozala na état oyo ozali. Etani. Pe dire respect. Etani. Salema te, eh. S'il te plaît. makambo makasi ozaka pose papa pasteur letisa komi kufa na te Ah, bala ye. Dote ye. po age nakomi nango obala mosu akolinga Oyebi ke ser Cardozo na regrete. Oh, regrete nini? Yo notali famille nyoko kozela te. Vanda na ye. okobala nga Okobala ye. olobaka obala ti lelo Okobala ye. et puis Papa, naobala na ndeko na nga Oye, Ovanda awa. okovanda na biso Ndako semeki na nga. Zula ba question na yo. Soyez, s'il vous plaît. Na, aozala. Mama ozwamba te. Cardozo ata na respect na nga. nani ye moko abangi Eh, yo Fani. mobali na yo Longwa kasi boye. Alongwa te. Aobala ye. Odote ye. bagriffe na nga Ser Cardozo oyebi ke na regrete. okanga maloba wana Dozo, tina telema na. Telema a regrete. Aya a regrete ya kotelema te. Regrete ya. Atie nani Cardozo na ba, ye abetela match. Si ye abuka na terrain, nazo Cardozo. Azwaka place ye. Voilà, eh, message, eh. Ami. Naka message ya monene, eh. Ami. Oyo eloko alobi, Atia na bande. abi atie na ye na ba, ye moko obeta nanu. Toke. Abukana. na terrain Action. Oregrete na nini? Donc dadi azwi na Cardozo atie Cardozo na ba. Ye azo abetela ba na terrain ti abukani ale. So Cardozo akoti ti a remplacer ye. Eh. na remplace ti Soni. Toke, toke. Bo soki azalaki zela, Zéro. azalaki Jérémie Alpha. Zéro. kai nzambe sunga Action. Bon, mama, tosala boye nyonso obukani déjà. Ou bien obukani te olembi. Obeti mpe mingi, nga soki ibengi. Bima Cardozo akoti. asali changement nga sina koti ya avana no tranquille Mais Dadi, eloko osali. Papa na regrete. Oregrete na nini? Yo oleki mwana bata. Oyo moko pe. Papa oyebi ke na Ozali regrete. na posa nango parce que Nandimaki ke yo koagir boye. Naji. Nga naji. nakotomboka nyonso Ah, natomboka. nga naji. Ah! Amen. Papa yo koagir boye. Naji na nini? Yo koloba boye. Pwani te. Papa Nga foi Patrice. na regrete. Hein? ngosala Nga mkuna. sala ngosala To nga voici l'homme. Eh, Azotia ye ta mutu. Zéro, là, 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 là. eh, mami. C'est bon. Ah bien. Lima. Attends, il y a moi. Eh ah Lima. Coupé. Sikoyo tosali. Fin, hein? Ok. Papa kuna likolo. Eh, tokeli. Bonjour te. Bonjour, Ah, On arrive. Bongo Jacques. Charlotte nani? Ah, shalom. Ah, ok. Ah, papa. Tala ngo bosanisanga na ngina banda biloko. Leokenda eki. Fani bima na yo. Te zala sa. Action. Omoni ambulance. Ye nazwa tata na lakso. Gage. Ube nazwa tata. Kadi atiaka offrande atiaka na ye na Ye mpe na chef tata. Kasi un dixième yango na yango na dime te. Basangisa yango. Pardon ya So mbote. ntango mokwata omata nde oya. Eh, Nga bana ba telefone ayoka. kita créé. Kali wa na chef tata. Nga kuna ba telefone na display yango ezala chine. Wana ya yo. Toke. Dozo ozali. Touche moi boye moke na wana difficulté ozwa. Eh. Oh, daddy. Bolimbisanga pardon. Allô? Allô? Seke ye na maison. Nkoi. Zela te na tournage ya nayebi. Teke. Na mbongo ya moke oyo tozwi, tokende kolia biloko ya sheri bongo na vip, tosomba ekola fufu na la mer. Yanga fie, esika naza komema yo na first class, tokei okusepela. Okopesa nga raison, na mbongo oyo tokosomba pilipili ya sauce kuna na first class. Papa, shawarma na kwanga. Petit, oyo kutu eza mungwele, me nabetaka yango na nsesa. Ah. Elengi ya shawarma ya first class. Nakoki kolia yango meme na fufu. Sundiata. Yamba. Est-ce que first class yango eza kaka awa oyo to eza mpe bisika mosusu? Nayebisaki yo na mbongo ya mokie okozwa eloko ya kolia. Meme frite soki olingi olia kaka yo, soki olingi olia saucisse kaka yo, soki olingi olia cuisse frime kaka yo, soki olingi olia makayabu kaka yo, voire meme zizi. Eza kaka awa te na Forgeron na première rue. Eza lisusu wapi Sudiata? Kaka awa na première rue en face ya OVD okozwa lisusu first class eza wana. Kaka toujours na Limete na 12e rue résidentielle na petit boulevard okokuta first class ngwandama wana. Soki oke na Zigida croisement Bokasa militant okokuta first class eza wana. En plus na bon marché eza na rond-point Kabambar en diagonale ya église catholique okomona first class engwanzama wana. Yanga na mbongo ya mokie na first class olie mpe libota mobimba esepeli na elengi ya shawarma ya first class. Nga mpe nakobukana te, nakolia yango na kwa.